Tant que tu es au bon, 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 tu Maman Lydie na Paris, Maman Lydie Sonia, Maman Lydie Sonia. Na kata famille a bino beaucoup koufé, na neko beaucoup féli trois personnes. Papa na bino outé beaucoup fa na janvier. Tant do koto outi décembre bande ko bela poto kota 2021. Tant outo ko na mars, beaucoup koufé la moi na ya grande sœur na bino to tant accommodé. Beaucoup koufé la yé. Nané o lisusu kaka nané o ya février a dans 3 semaines a boti kokunda mwana suka na bino ko ya landi bino nzambe ebisinga na ebisa yo e message o yo lisusu na ekopesa artiste na biso ba comédien nzambe ebisinga na ebisa bino botele ma toujours na kati ya prière esprit des morts zo tambola makasi kuna ba comédien na biso e na beleli ndeko diana ebisinga na beleli ndeko diana kokozo kokopusa na pembeni na ngate yaka to sola nayo Aebi singa inga imo ena kusa na kote yozali ezate lelo na 15h lelo le 8 9h mois le 8 9h mois ndende kodiana na ba 15h na yeki komona vision na yeki Aebi singa lobi mo ena kusa na pembeni na yo ezali tega lobi me esuke ndenge nozo ko kusa pembeni na nga terbi mo ena kusa pembeni na yo ezate na makambe bele ona ko kiko ebi sayo Shalom, shalom, bananzan benyonso partout dans le monde. Bozuli tan ya kolanda biso na ngonga oyo. Nzamba pambola bino ya mboto banda emission na biso na kosepela to gumba mitu pe to bondela ntoku misanzambe oyo ya ndimi lisusu kokuta nisangana yo na mokolo ya lelo. Tokangi misto bondeli, Éternel Dieu tout puissant, des traits de miséricordie, kombo na yo sans zolama, kombo na yo netolama. Tu es digne d'être élevé, tu es digne d'être acclamé. Kolomo kote kepai na yo azonga lolenga yake. Kolo na recommandé émission ya lelo entre tes médecins. Na recommandé bande konyonso o bazui libaku ya kulanda biso na ngonga oyo na se ya makila na yo. Ma nyonso kolobama na émission ya lelo tikete molimo santu na yo a dirige biso pe ya kamba biso. Puissance nyonso o ezali ya yote. Nguya nyonso o ezali ya yote ezala mosika na biso dans les noms puissants de Jésus-Christ de Nazareth. Tolobi bongo, merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Amen na yo ndeko zuita ya kulanda biso. Nzamba pambula yo. Amen, amen, amen. Donc shalom, shalom. Bananzambe nyonso. Oyo vous disposez tant la bino le sous sur la biso na ngonga oyo zamba pambola on ebi ke ba santé na biso eza malamu na ebi ke yo ndeko ozu libaku ya kulanda biso na ngonga oyo nzambe nde azamu keli na nyoso donc autant on a bonde la ranalo ba le trait de miséricordie donc y a ta la raté muto asali mabeni nini oyo poki ko limbisa te donc ata lisumu yango le kiyo munene ndenge nini soko ye na nguna se ya makolo ya nzambe aza capable ya kolimbisa ba problème nyonso soki ka ko croire ondimi kotika mabe ondimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo okomona makamu nzamba osana na vie na yo okomona nzambe akokota problème na yo donc bino bandeko bozi tan kulanda biso direct nzamba pambula yo apesa yo makasi yo ndeko oza na problème olobi nzambe na bondeli pe mingi na zui solution te olobi ke nzambe azoyoka nga to azoyoka nga ite olobi ke eske makambo nga na zo ezo komila nga na vie ose poza ka ba question yo moko olobi eske nzambe tikaka bana oya yeto nzambe yokaka to azoyoka te ndeko mama ozui tan kulanda biso ndeko papa ndeko mwasi ma sœur mon frère yo ndeko ozoloba ke nzambe atiki yo nzambe atindi nga lisusu na yebisa o ke nzambe atindi yo atiki yo te nzambe atiki nga na atindi nga na yebisa okoloba te ke nzambe azoyoka nga to azoyoka nga te tango tozobondela nzambe azotalisa nga na zui ba message ya 5 personnes ndeko moko na Londres kombo na yo mama Sylvie Kabea mama Sylvie Kabea kolo azotalisa ngai ayebisi nga na yebisa yo Mama Sylvie Kabea na bande lisusu na boyi kopesa kombo no ya suka mais nzambe apesi ngai kombo na yo Sylvie Kabea na ko prononce ngo mobimba te mpona bato mosusu mpona kolinga te bato mosusu badekouvri to bayeba ke eza yo
oyebi makambo na zoloba ozui tan libaku ya kulanda biso na en direct na ngonga oyo mama Sylvie Kabeya na kati ya gare ozana Londres ozana Londres na kati ya gare semaine prochaine okutanaki na ndeko moko ndeko wana ebisaki yo ke ayebi yo atangelaki yo kombo ya famille na yo atangelaki yo pe bisika oko banda kofanda en Afrique nzamba tindinga na ebisa yo oza obengi sindeko wana na weekend oyo ya samedi oyo lelo toza le 8 obengi simutu wana na samedi oyo kaka ya semaine oyo toza oyo lelo toza mercredi obengi sindeko wana samedi kola ebisinga na ebisa oko koma makolo emunde kwa nasoka tema kuna kata ndaku na oyeba esika bitumba na yo ebandi oyebi makamu na zoloba soki oyebi keza yo mama Sylvie Kabeya benga numero mama serambo eza afiche toko bonde lanzamba opesa ba directive to makamusu toko kiko loba yango awa te en direct o tozo landa biso nzamba zota lisangai mama Lydie. Mama Lydie na Paris. Mama Lydie na Paris. Mama Lydie Sonia. Mama Lydie Sonia. Na kata famille na bino bo otu kokufe. Na ne o bo kufe li 3 personnes. Papa na bino ote kokufe na janvier. Tant to koto outi décembre banda ko bela poto kota 2021. Tant to yoko koma na mars. Bo otu kokufe la mwana ya grande sœur na bino to otan a komote. Wabo uti kukufe la ye. Na ne o lisusu kaka na ne o ya février a. Adan 3 semaine a wabo uti kukunda mwana suka na bino. O ya landi bino. Nzamba ebi singa na ebi sayo. Mama Lydie. Sonia. Nzamba tindi nga na ebi sayo. Limera mama Sierambo eza afiche. Eza na ba rekomandasyon moko. Alliance o babazo reklami. Na kata ne o balobi fobo kufa 5 person. Na kata fami na bino na zo mwone eza ne loko moko ya fami. Oye sans la rambon, oye zana ba grand, oye ba yaya na yoye mi ba linde ba simbi yango. Alors kodi ya wane komiko reklame ba tu, esengi 5 person na ane oye fo kufa. Donc ba parmi ba, ba kombo oye ba deklara ki kombo na yope zana kati. O moment to so la na yo, o utiko bie la makasi na semene o utiko leka. Limero mama si rambo yo eza afiche. Ta on tozo bonde la nzamba zota lisanga, profete si Clara. Clara, Sierra te Clara, oza a na kat Afrique. Oza a na kat Afrique. Na kat famille na bino, fo bonde la makasi bisiko zo landanga nzamba pambola o limera mama Sierra mbo eza afiche na ebi ke o landango. Soki pende ko zui tan ko landa video o partager yango na bande ko mususu. Prophétesse, prophétesse Clara, Sierra te Clara, oza na ipen. Kola ebi singa na ebi sa yo telema makasi bonde la makasi na kata ministère na yo. Eza na bandeko moko yambaki bango, basala kine sika yoko fanda te, bazo fanda na kati eglise na yo, na permanence na yo. Na kati ya permanence, opesa ki bango esika yoko fanda, baza 5 person, oba ebi soke ba uti goma. Ifo bonde la makasi paseke batuana ba yeli mission msusu na kati ya itonga na nzambe. Ifo o bonde la makasi profetesse Clara mdeko zola nda video oyo partaje yango massivement, partaje yango eko zala malamu mingi. Tangu tozo bonde la nzamba zota lisanga na kati ya Paris. Nazo mwona ndeko moko kombo na ye miracle. Kombo na ye miracle, miracle, miracle kalonji. Miracle kalonji. Miracle kalonji. Nzamba ebi singa ifo bonde la makasi ndeko mwasi. Oza na zemi ya 7 mois. Obundisa mi makasi po na zemi wana. Babandi kokombatre yo. Banda zemi wana ezalaki ya 3 semaine. Obande toujou kosenye. Nzamba tindi nga na ebi sayo. Numero mama Sierambo eza afiche. Benganga toko bonde la nzambe ako kangola yo. Ndenge nzambe akangola ki pe bandeko. O basalaki na problema kobota. Ndenge nzambe akangola ki mama Liliane oyo abundisa maki na pasi ya kobota oyo azokende na ba hopital maladi ezo mona na te bazo ebisa eka ke ma eza eko vimba na kata libumona zo mona na te me nzambe ya mama Sierambo yo kaka ndenge mama Liliane wana zwa ki pe limera mama Sierambo yo ndenge yo ndeko ozwi libaku ya kulanda biso na ngonga oyo nzambe wana asela ki mama Liliane bikamwa pe abota ki mwana na ye. To senga na régie côté la biso numéro image ya mama Liliane o azo tatola monene ya mama ya nzambe ya mama Sierambo yo tant to zo bondela na zo mona ndeko moko na Allemagne kombo na yo papa Roger. Papa Roger, papa Roger, merci moli mo santo, merci Saint Esprit, kombo na yo papa Roger Nzazi,
Papa Roger Nzazi, boza kombo ya famille Nzazi mobimba. Toboyi kopesa kombo ya famille na binoti na suka. Ba uti kofuti sa ombongo ebele na kata musana bino boza la kip na kata Allemagne. Na otanga ville ozade. Papa Roger, na kata Allemagne, mbongo moko uti kobunga yo. Ya ebele na kata msala. Me babandi ko kata yombo balobi yon mto kendeki mbonga ba ninga nyoso ba futa ki yon mto zwa ki ba resi na bango. Me mbongo wana esike kie yi balobi yon de mto zwi mbongo wana. Ozana ba problem bazo luka baka nga yo. Nzamba ebisi nga na ebisa yo ya kato bonde la nzambe. Eze loko moko esalama ki spirituel ba simbi si yo touche. E mto asali yango azana kati ya msala na bino. Yo po yebi mto ango. Paseke tango bandolo bake ya pesa kio ba papape o. Ya pesa kio omoni wwe zala ki na mbongo. Me mouto ake go retire mbongo wana eza yote. Alors ndenge ba matisi yo grade. Ndeko wana asepe la ki na ngote. Donc fo bonde la makasi numero mama serambo eza afiche. Toko tana detay maka msu. Te benga yon ndeko oyebi ke kombo o batange za kombo na yo. Benga numero mama serambo eza afiche. Toko bonde la nzamba go pesa ba directive. Oko mwona makamuni ni nzamba kosa na bomo inayo. Oko mwona makamuni ni nzamba kosa na vina yo. Tosengi reji ete la biso e video ya mama Lilian lolenga zo tato la monene ya nzambi ya mama Serambo yo. Tolanda video. Shalom ba na nzambe. Shalom. Kombo na nga mama Lilian na sanda kana pari. Na ye pona kotato la monene ya nzambi o ya sale lingai kole kananzela ya mama Serambo. Mboyo. Nazaki na zemi ya mwana oyo bomoni. Ezali temwanyaji mnene pona ngai. Na yaki opitali na landaka kilo na opitali. Tura liboso ba ebisinga mai eleki mingi na libumu. Foba benda nga mai. Na yeko landa emisyo ya mama Siara. Ya bandoto. Na yeko benga mama Siara tosololi na mama Siara tango tosololi mama Siara lobi tokota na ba priere tosali ba priere na yeko zonga na ekografie lisusu balobi na nga motema ya mwana ezobeta chou bien te na yeko benga lisusu mama Siara tokoti na kati ya ba priere tango tokoti na kati ya ba priere jour ya kobota pe ekoki na ye pe kobota. Balobi nga isusu ki ba omona ba complication. Na bele lisusu mama Siara. Tokoti na kati ya ba priere bande ko nzambe ya mama Siara zo sala. Nzambe ya mama Siara sali na boti mwana. Mwana nga bimi ba problem nyoso wana ezate. Na ibike boza ebele bozo landa. Ba profete bazali, ba pasteur bazali, ba evangeliste bazali. Menzambe mama Siara azo sala nga moko na moni. Paske ebele to monaka. Epe sa kabisho suba makasi ya kubonde la te. Me na ye kondi malelo ke. Nzambe azali asala kape ayanolaka. So ki ozali, bisika yo ozali, osuki, olobi, osuki. Menzambe asuka kate. Nzambe mama Siara mboyo. Azo sala nga na moni nandima kate me. Na ndimi lelo ke nzambe pe asalaka. Paske soki na moni na tele na mona akaka na lobi. Eza babilo ko bato bazo sala. Menga moko na moni yango. Munene ya nzambe o ya sale lingayi. Bandeko. Nanzele ya mama se. Na nzambe ya mama Siara azo sala. Azo pambola. Azo bikisa. Mwana yeo yo azali. Baminganga. Bakota ki nakati ya konfizyo. Mwana azali na bomo ya za bien. Niwana. Merci na image au toki kotala na régie. Merci nzamba pambula bande bonyo so pe bo teli biso image oyo. Donc merci pe na bande konyo so obo landi video oyo. Ndenge ka na otiko loba yo ndeko za na ba problème ezo tungisa yo. Olobi mama Serambo yo na komi na suka. Olobi mama Serambo na bonde pe mingi na zozo solution te. Numéro mama Serambo yo eza affiché okobenga problème nyonso o ezo tungisa bo moyi na yo. Toko bonde la nzambe nzamba ko pesa ba biso ba directive o mona makamuni nzamba osana vina yo. E, na eko pesa lisusu me condoléances na ngai na famille mobimba ya Diana Makila artiste et comédien na biso oya woti kotika biso me condoléances na libota na e mobimba Diana Makila me condoléances na famille Makila mobimba
mes condoléances na artiste et comédien nyonso ya mboka Congo na ba ibaza libanda mboka nzambe a pambola bino mes condoléances na bino nzamba bate la bino et message oyo lisusu na ekopesa ba artiste na biso ba comédien nzamba ebisinga na ebisa bino botelema toujours na kata prière esprit des morts aux tambola makasi pona ba comédien na biso et to bondela to kota vraiment la profondeur ya koluka kolongola eloko wani eza na puissance moko te oyele kinzambe eza na eloko moko te même ndenge bato bazokufa biso nzamba lobaki ke yo ata baluki baboma yo baokoka yo te nzamba za capable ya kodelivre to pe kobikisa ona likama nyonso elingi koma liboso na yo et toyeba nzambe to bondelaka nzambe akokita mawa na ye likola bavi na biso mawa na ye kotala mabe oyo banda ekosala te Bonde la senga mon nzambe na vina yo sala repentance nzambe okota likambo na yo na ekopesa message na famille ya Diana Mobia ndeko na biso Diana artiste na biso Diana Makila oya uta ekotika biso na bandai kolanda epe mingi nazalaki pe na ba film na ina ndaku awa to bandai kotala me lelo na verba 15h tant na sisi ko bondela na bandai ko mitungisa mapo na ina lobi ndenge nini batu ba ko pesa nga mama Siaramboyo profete Siaramboyo medium ba ko pesa nga ba message me ndeko Diana zo ya ko pesa nga message talon etungisa ki nga makasi na bandai ki pe na zo ki tant ya ko prier po na ina 15h wana tant mazo bondela tant na silisi pongi ezwinga Na kati ya vision nazo mona ndeko Diana na musika telemi. E na beleli ndeko Diana ebisinga na beleli ndeko Diana poko zo kokwa pusa na pembeni na ngate yaka to sola nayo. A ebisinga ingai moyena pusa na kote yo zali ezate lelo na 15h lelo le 8 9e mois le 8 9e mois ndeko Diana na ba 15h na yiki komona vision na ye. A ebisinga lobi moyena pusa na pembeni na yo ezali te nga lobi me esu kei ndenge nozo ko pusa pembeni na nga terbi mwana pusa pembeni na weza na lama kambe bele ona ko ki ko ebisa yo ndende ko diana bandi ko ebisa profete Siara Mboyo medium alobi mama Siara ndenge na zaboye liwana ngai ba ndenge batu bazolo ba ke ba bomi diana na poison ba bomi na diana na boye ba bomi ngai e pa ya artiste moko comédien to tanga kombu na ete Aza libanda ya mboka, aza na kati ya Afrika te, aza libanda ya mboka. Aebi singa lobi, bazwa ki foto nanga, bakende ki nangwe pa yanganga. Nde sika oyo baboma ki ngayi, a parti ya foto nangayi, nde sika baboma ki ngayi. Na kati ya fami na ebande konyo so bozu ten kula da video oyo. Bo partaje yango massivement. Alobi tango akwe ya ki, avansa la krize akwe ya, bande ko basala ki na kati anda ku fami na ye. Amonaki ndeke moko na kombo ya aigle ndeke wana bandai ko yambangu azo ya envers kote ya zala kitango amoni ndeke wana na vision ndenga zo expliquer ngai tango amoni ndeke wana a crier ko crier oh ye a crier ndeke wana deja koma ki 0 mètre na ye ayoki ba beti ye nzete na mtu tango ba beti ye nzete na mtu nde akweya ki eti ba memaki na hôpital Et si bazwa ki photo na ye, partia photo na ye, ndeko wana abomi ye, aza artiste, comédien. Bandeko ya, ndeko na bi artiste na biso Diana Makila, o bozo landa video, o nangonga oyo. Natuni ndeko Diana nga bime, puko zoko kako pusa na pembe na ngate. Alo bi, na mwena pusa na pembe na yo ezalite. A ebi singa yi, mwena pusa na pembe na yo ezalite. Nazwa ki pe tan ya ko bonde la. Ndeta una yeko sutuka na bandiko priye nzamba ebi singa iye mwaya pusa na pembe na yo ezate ifo basa le la yeba priyere Fami ya ndeko diana o bozo la ndanga na ngonga oyo Nzamba ebi singa na kati ya vision anata una sutuki na bandiko bonde la nde molimo santo azo ebi sanga na ebi sabino Tose nga maona nzambi na ndeko na biso diana Ezana ba message ebele o azo linga pesa Eza ba message ebele azo linga pesa pona bandeko na epe pona bana oye atiki. Me mwaye aya ko pesa nga ba message wana ndenge toso ulakana batu oyo. Batambola kina kubanga nzambe. Ndenge boyo kaka mama Siara Mboyo. Ndenge nini mama Siara Mboyo koso ulapena ndeko na nga oya kufa. Soki mutu wana atambola kina kubanga nzambe. Ako kiko ya ko pesa mama Siara Mboyo message. Me soki mutu wana atambola kina kubanga nzambe te. Ako ya ko pesa mama Siara Mboyo message te. To jije mutu na musika te. Ya zala ki boye. Na umoma oyo liwande si ekomi.
eloko biso toko sala na bandeko botikali na bandeko ya Diana na famille ya libota mobimba ya artiste et comédien to senga mona nzambe na ndeko na biso Diana bisika kei mulimo na ye epe manakimia esoki to sengi mona nzambe likolo na ye ekosala ke aya lisusu kopesa biso ba message tope ba makambu mususu oyo akokai koloba na famille mais akokai koloba ngo te na kati ya pasi. Et puis bandeko bazaki na hôpital ba abandai ko sala effort ke aloba mais munoko na ye bandeko ko kofunga mate abandai ko sala effort soit bengi komba muto azo reconnaître muto mais maloba na ye e bandai ko bimate et cela qui déjà ba beta ki nzete na muto en esprit donc makamba azolo ba mona ki amona bo moto bo etan avant a crier a koue ya nde ya mona ki makambu wana yango a ABC prophétesse ya rambo yo la medium lelo na 15h nde pe na transmettre message wana na ndeko nyonso o kolanda video o yo partager yango vraiment massivement et comme na famille na ye pe numéro mama ya rambo yo za affiché libota ya ndeko na biso Diana Makila to bonde la pona wana za makambu etali famille moko oyo eza membre ya famille na telemi alobi no tobondela mpo na ndeko na biso ekobondela oyo tokobondela mama siarambo oyo osenga ombongo te akoloba te ke bosala bwe tosabwe juste ekobondela maona nzambe ezala likolo na ye yo mpe ndeko olingaka sere na biso Diana partout dans le monde ozolanda biso tosengele maona nzambe toza bato na kati ya mokili bato mosusu bakoloba makambo eza na kati ya mitema na bango te bato mosusu mpo ainsprime ayebisa motu problème na ye aokoka te. Donc liwende ko Diana ewuti na kati ewuti na na artiste na biso moko comédien nde aza responsable ya liwana ye mais artiste yango aza awa na kati Afrique te aza libanda ya mboka message ona okai ko pesa yango na yo nde ko linga ki artiste na biso Diana Makila tozo temps ya ko bondela pona ye maona nzambe za likolo na ye nzambe akiti sa vraiment maona ye likolo na ye bisika akeyi molimo na ye ekende ko pema na kimia. Merci na bandeko nyonso oyo bozwaki tan ya koyanda biso na ngonga oyo bo s'abonner na chaîne na bino.